Je sais que c'est vous, les Rwandais, qui êtes derrière. Maintenant, ça suffit. Et j'ai dit aux amis, ce que je vous ai dit, ce que j'ai dit devant le peuple à Tshangu, je l'avais dit précédemment, parce par respect pour les Américains, j'ai dit voilà, vous voyez que Kagame se moque de nous, je vous l'avais dit. Il se moque de nous. Maintenant, il faut qu'il y ait quelqu'un qui se lève pour l'arrêter, et moi, je suis ce quelqu'un-là. C'est pour ça que je dis, je le redis ici. C'est pas une blague. Cette histoire-là, comment on a dit? L'Alliance du fleuve Congo. Voilà. Soki nayoki ke bazwi localité moko to babeti lisasi, Congolais moko akufi, moko, pas deux, moko, je réunis la chambre, les deux chambres du Parlement en congrès. Je dis, bopesa nga autorisation, parce que c'est la Constitution qui le dit. Je commence la guerre contre le Rwanda. Je vous le dis ici, bo retenir yango. Si ça se fait demain, et pour ça les malobi. Donc si ils osent faire ça demain, mercredi, pendant que les Congolais seront en train d'aller voter, la Chambre sera réunie en congrès. Les deux chambres seront réunies en congrès pour me donner cette autorisation. Et jeudi, je fais feu. Monsieur le Président, on parle. Et je suis en train de vous dire que nous avons les capacités aujourd'hui. Bobanga te. Les Congolais, n'ayez peur de rien. Nous avons aujourd'hui les capacités de mettre cet individu hors d'état de nuire. Ça, c'est pour la situation de l'Est. Parce qu'il en a fait trop et ça suffit. Vous avez parlé. Honorable Kaliav, ça c'est le troisième et le dernier audio, comme prévu. Au premier audio, nalobelaki makambo ya confrontation, la politique de confrontation, politique oyo eza kosala kino mokonzi ye moko aza kopréparer nzela na banguna na ye, na baadversaire na ye. Bon, si je parle de banguna, c'est trop dire. Donc les adversaires na ye politique, donc de lui-même na bacollaborateur na ye, bandimi politique ya kos'affronter par la voie de force militaire, et cela crée le mécontentement. Nalobelaki na premier audio, na deuxième audio, mécontentement ya période ya Laurent Désiré Kabila ere aza koya na AFDL, ezalaki créé par lui-même Mobutu, yango esalaki ki AFDL akota. Et puis mécontentement mpe ya Laurent Désiré Kabila face à Tshisekedi nde esalaki ke non, bato bapréparer liwa na ye. Et création ya RCD, création ya MLC, c'était à partir ya mécontentement bato. Donc c'est la voie qui camarade Félix, je vois que aponi surtout na baélection oyo. Alors na troisième audio, ndenge nalobela bino, eza bino bato ya UDPS. Les gens de l'UDPS, vous êtes trop distraits, vous êtes trop distraits. Nayebisaki bino na début, souffrance oyo bomoni pendant 5 ans plus 37 ans, ça fait 42 ans ya souffrance. C'est la même souffrance oyo bokovivre lisusu na oyo bino mo bobengi deuxième mandat. Naza prophète de malheur te. Souffrance oyo bomoni pendant 5 ans ya premier mandat, les militants de l'UDPS, c'est la même souffrance bokovivre lisusu. Bosali effort te lokola nga Morning Star ya kosala pression sur camarade Félix à se débarrasser na bato nyonso baaccompagnaki na premier mandat. La liste est très longue. Kabuya peut tomber cette nuit, oui, mais bato mosusu babatemi nsima Kabuya, bino boyebi bango te. Bato basala keno camarade Félix avanda 5 ans, apesa bino mokongo, badiminue influence ya parti UDPS. Baoyo basalaki camarade Félix akende kokota na Union sacrée, atiki parti na UDPS oyo elingi epesa fierté sur toute l'étendue de la République, aki kokota na monstre moko babengi Union sacrée avec des bato oyo basala bino mabe. La majorité bato bazala kati Union sacrée eza bato basala bino mabe. Alors, distraction na bino ba militants ya UDPS, ça j'insiste. Vous allez vous retrouver nulle part, même après Kabila Félix. Je vais vous donner l'exemple de l'ANC. L'ANC de Mandela, de Nelson Mandela, en Afrique du Sud. Ba accéder na pouvoir depuis 1994. Mwana oyo abotama na 1994, lelo aza na 30 ans. Akomi na âge ya kozala président de la République. Tala, depuis l'ANC azwaki pouvoir, depuis 94, l'ANC conserve le pouvoir. Pourquoi? Parce qu'ils ont une bonne politique de conservation. ANC awelelaki mapango te, ANC awelelaki million te. ANC asalaki un effort ya kotia une loi forte et cette loi là frappe tout le monde. Jamais oyo na ANC awa na mboka tovandi, Afrique du Sud, omona bato bakosala ja lelo liboso ya président mboka oyo, omona bato bakosala ja lelo liboso ya mwasi ya président, bato bakosala ja lelo epa bandeko ya président. Non, ngai navandi na mboka presque 20 ans aujourd'hui, natikala koyeba mwasi ya président mboka te. Nayebaka te elongi na ye te, nayebaka bandeko na ye te, nayebaka bana na ye te, nayebi eloko moko te. Mais vous, les militants de l'UDPS, eloko ezokoboma bino eza culte de personnalité. Eloko tobundisa pendant de 13 parlementaires de l'UDPS, toboya culte de personnalité, toboya koadorer Mobutu, biso bato ya UDPS de cette époque là. Mais cette culture bino boye nango na premier mandat camarade Félix oyo nde eloko ezokoboma bino, mpe bokotikala bamalheureux mpo na eloko yango. D'abord, Nzambe akosepela na bino te. Vous avez remplacé Dieu à la place. Bozwi Nzambe, botie pembeni, bozwi motu, botie liboso. Nde eloko ekoboma bino yango wana. Au lieu botala liboso, après Félix, qui peut le remplacer? Ça, c'est quelque chose que vous devez vous poser des questions, vous, les gens de l'UDPS. Qui va remplacer Félix si celui-ci termine le deuxième mandat? Les Rwandais, ils ont une vision. Bamonaka mosika. Les Rwandais, ils ont déjà une vision de 20 ans pour le Congo. Basi bayebi nani akoremplacer Félix, après Félix nani akoremplacer motu wana. Barwandais baza bongo. Mais bino bacongolais, bamilitants ya UDPS, boza distrait na makambo ya badéputation, boza distrait na makambo ya bambongo, boluka bamisala. Non, cherchez d'abord ya kobongisa parti. Si les Rwandais badécider que parti wana ekufa, parce bayebi force ya parti ya UDPS, botelemisa parti sur toute l'étendue de la République, coin coin, UDPS faut etelema comme auparavant. Bobanda sikoyo kopenser qui peut remplacer Félix en cas de nde devoir wana kotika na mitu na bino à partir ya butu ya lelo. Nani akoremplacer Félix après son mandat, son deuxième mandat et dernier mandat? Si Dieu le veut, je pense que la Cour constitutionnelle akoéviter crise ya koinvalider camarade Félix. Le pire est déjà arrivé, mais je pense que le président de la Cour constitutionnelle va éviter la crise au sommet de l'État. Oyo motu moko te akotikala korégler yango, ezala kati ya opposition, ezala kati ya pouvoir. Si bainvalider camarade Félix, automatiquement le pouvoir est dans la rue. C'est les militaires rwandais quelque part à récupérer le pouvoir wana. Donc nous sommes dans l'obligation d'aller sur un piste tobengi dialogue avec les chefs coutumiers de toutes les tribus pour que tokota na piège oyo Barwandais basalaki biso liboso ya kopanzana. Mais tobanda siko kokanisa nani akoremplacer camarade Félix. Nakolakisa bino eloko moko oyo ekochoquer bino nyonso. Navandaki lobi na butu, nazo koobserver cabinet ya Félix. Na se pencher mingi epai ya ndeko na ye wana Jacques Tshibanda. Jacques, olimbisa nga parce que mikolo nazala kaka na yo. Nazotala cabinet na ye wana, banani bazo ko fréquenter cabinet wana. On m'apprend que le DG de la DGM, c'est mon ancien collègue, hein, azali tout le temps na présidence. Et puis natuni, abandonné DGM, akomaki novanda na présidence? Babi non, il est là, azo koaider Jacques Tshibanda comme expert. Alors eloko moko elenga na motu, ce monsieur là comptait azala conseil spécial en matière de sécurité du chef de l'État, en remplacement de monsieur Beya. Na place wana RB akei, c'était Vieux Kankonde, ancien ministre de l'Intérieur, qui devrait remplacer Beya. Mais babagarre moko ezalaki interne na côté camarade de Félix, jusqu'à tel point que le vieux Kankonde était exclu. C'est ce monsieur-là, Roland Kachantal, qui devait remplacer monsieur Mbelou et monsieur Beya. Esimba te. Kaka Morning Star oyo bozo komona oyo abeta mololo jusqu'à tel point que camarade Félix a comprendre que non, ekosimba te. Aboye kotia Roland Kachantal, je sais pas quelle relation baza na ye, soki aza beau frère, nayebi te. Selon mes informations, aza beau frère. Abeta lisusu conseil spécial te. Mais botala sikoyo ruse ya bato wana. Akia kobatama sikoyo na bureau ya Jacques Tshibanda. Bolimbisa nga, peut-être bomona ke naza na problème particulier na Roland Kachantal, mais so bolandeli bien, problème particulier ezali ya nga na ye, ye moko ayebi. Moi, quand tu me provoques ou bien otikala na problème na nga, yebaki na kolanda yo ti na likita, nakotika yo te, parce que toyaki na mokili mpona koaccompagner bino te. Yo okanisi Kongo eza ya yo, ya tata na yo, okorégner sans makelele, mais makelele ezali, nakozala kaka na yo. Okeye kovanda na présidence, na cabinet ya mwana oyo babengi Jacques Tshibanda, monsieur Roland Kachantal. Je pense que odio ekokomela yo. Intention no eza nini? Un, c'est se faire d'abord familiariser na basoda, bagarde républicain, na service nyonso na babengi ya sécurité ya présidence. Ça, c'est la première intention oza nango. Deuxième intention, tu veux te comporter en dauphin de Félix. Kowangana te, naza ndoki te, mais naza kotala makanisi na yo. Première mission oza nango na présidence eza kose faire familiariser d'abord na baservice, komisala homme fort de la République ke bato nyonso babangaka, parce que Bacongolais, la plupart sont de bolole, hein. So babengi moto te, aza ndeko ya mama, et tout le monde commence à avoir peur. Ole babanga loi ya pays, mais babanga baindividu. So balobi ke non, aza leki ya, bakoma kobanga. C'est ça qui bolole ya baautorité na biso toza na bango. Motu moko to akotelema na mboka wana agangeli bato ya mondele wana, non, aza kobanga parce que c'est pas la loi. Première des choses olingi osala eza kose faire familiariser na bamilitaire oyo babengi bagarde républicain, na service nyonso ya intelligence ya présidence, na bato nyonso ya présidence, bayeba yo, babanda kobanga yo. Ça, c'est la première des choses. Après, obanda koaccéder na ba fonction quelconque kaka na présidence kuna, et plus tard bakobengo président de la République. C'est ça finalité na yo. Camarade Félix, toyokana bien, biso tosala lutte te 37 ans. La plupart parmi nous bakufa. La plupart parmi nous baza ba malheureux. La plupart par nous soki otali ba mosusu na age, surtout baoyo baza na kati ya mboka wana, okotala te. C'est fruit ya biso ya UDPS nde oza wana comme président de la République. Tout ce moi je vais vous demander, c'est mettre loin la belle famille na yo mosika na makambo ya l'État. Tomoni excès de zèle ekomi koya. Ce monsieur là, le Roland Kachantal, il se fait appeler beau-frère. Kopusana pusana pembeni na kati ya présidence eza pamba te, aza na eloko akoluka, c'était remplacé par plusieurs voix. Et va na ya monene eza va ya ruse ya malembe, aza koya malembe lokola mpuku. Et plus tard, c'est celui-là qu'on va vous imposer que non, voilà les dauphins. Mosala na ngai, nayebisaka yo ke ezalaka ya koétudier comportement bato baza pembeni na yo, en commençant par vous-même. Depuis les 5 ans oza wana, ngai navandaka, natalaka comportement na yo, natali mwasi na yo, natali bandeko ya mwasi na yo, natali cabinet na yo, natali premier ministre na yo, natali bo, c'est ça mon. Donc tout ce temps ngai naperdaka temps na ngai kaka bongo. Mais quand on m'a seulement signalé que non, ce monsieur-là est tout le temps à la présidence, j'ai dit non, je dois d'abord savoir qu'est-ce qu'il fait là-bas à la présidence. On me dit que non, il est l'expert en sécurité. Dans ce qui de quelle académie ya kati ya Congo, bien libanda Congo, de quelle expérience? Voilà des questions de fond que nous devons nous poser tous. Biso tobunda te pendant 37 ans ici pour que un jour pouvoir etikala na maboko ya belle famille na yo. Je dis non, toboyi. Mokolo yango Congo ekozala transformé en feu et en sang. Toboyi. Le dauphin viendra de l'UDPS. Le dauphin viendra de l'UDPS. C'est celui-là qui fera face la candidat à l'opposition. L'UDPS, si vous vous laissez faire, beaucoup de cas esclaves. Et vous êtes déjà esclaves à bato mosusu. Parce que boza kolia na slogan babengi tosa obika. Soki otosi te, okovivre te. Vous êtes déjà des esclaves. Moi, j'ai pris le risque ya kolobelaka bino na modèle ya koloba. Je m'en fous de tout. L'essentiel, il faut que le Congo ebonga. L'essentiel, l'UDPS se retrouver na place nango. L'essentiel, bana biso toboti, bakoko na biso batikala na mboka wana. Nous voulons pas se faire esclave ya bapaya. UDPS, botika motema mabe, bolingana, pasi ekabola bino te, parce que je sais que pasi nde ezokosalaki dans l'UDPS aujourd'hui. So bapesi motuka mwa petit poste, au lieu azwa baninga na ya parti ya pasi, azokende kozwaka bandeko na bango. Tribalisme, botika biloko wana, bobala koraisonner biloko wana. Kolobela bino butu moi pendant que vous êtes distrait, il y a des individus au niveau de la présidence baza s'organiser pour le troisième mandat, comment remplacer Félix. Bino bakoloka. D'abord, je vous pose la question: qui peut remplacer Félix en UDPS aujourd'hui, na désordre boza nango? Ils ont profité de ce désordre là bango sikoyo bango s'organiser. Ils s'organisent déjà en avance, bazobona déjà 2028. Yango natangeli bino motu wana aza kosuspecte. Je ne le confirme pas, je le suspecte, parce que na banda koétudie ya banda lobi na butu, na banda koétudie ye, natali na bino, non, ce monsieur présidence na présidence à tout moment eza pamba te. Il est en préparation, il est en préparation. Bokangele nzela, bopesa chance wana te. Bokangele nzela, bokangele nzela. Na bomona président motema mabe te. Botuna bato ya DGM nde bakoyebisa qui est-il. Botuna bato ya DGM, bakoyebisa yo, bakoyebisa bino qui est-il, que un jour boye kotika moto andenge akoma président de la République, bokolela. Morning Star.